Mbote mingi na balandi ya Dudu Montiri télévision. Mbote sike zo mi bino bandeko nanga. Mbote sike zo mi bino ba mama nanga ba papa nanga bandeko nanga nyonso. Na lingaka bino mingi bino moko boyebi. Merci mingi vraiment na Kolonzambe balobi Kolonzambe o vraiment abombi biso to lali to lamuki na kimia lelo na telemi boso. Na bino balandi na ngai donc il faut kozongisa kaka lokumu na nzambe kolo Yesu mokonzi. En tout cas bandeko na ngai kopusa na liboso na bino kote malisusu awa ezali makambi ya kokama mpona ba mama na biso. Ba mama na biso bazosala makambi mosusu sans même ko raisonner. Botala papa lelo vraiment papa atali bolingo libanda. Pourquoi papa ki otala bolingo libanda? Bosunganga bomeka pena kokomelanga papa kotala bolingo libanda te ndenge nye papa zuyo mama atio na kati ya ndako na ye yo mama oyebata ndenge baba ko entretenir nzoto na yo te yo mama oyebina ko prendre soin nangu ya nzoto na yo te donc mwasi papa bimina tongo lolenge papa kotika yo ti akozonga kino na 16h akutoka abongo Msubilia bana nde ba osala bien bonne yoso belela kaka tuta tomate wana tuta pilipili sala boye zongisa boye o vanzi kaka lolengo lalaki po lalaka nanu déjà bien te kaka depo vandaki basala yo manzaka basala yo boye masolo obimi awa okoti na ndako voisine oyo bo vandi masolo Même si moi ici déjà pensé que j'ai tonda qui kalo qui taliote. Nandenge ba kobongisa ndako wana etaliote ndako sola masuba na se yambetu salito ko zota même pas taide. Ba mama. Papa uta musala ye biliana no belite. Oh pendant que tu pas tout à que makala neta pela na bien te. Ah! Ya solo. Zela kaka. Biba tena utina na te amusel ko ngati mingo mena mti. Ba mama na ngai. Premier jour, deuxième jour, troisième, à couper presque un mois. Il y a coupé son temps au talélayo. Ba raison, Nicolas, ba raison. Papa, ko le balamba boy. Après ça, après bon naï. A sala ou esengé la sala. A tika rambo pour le ça ba maman musu ba nanga oh lidi. Ça te ngamba nanga pesa ngambo ngama longa te. Na otanga ba monter pour bino ba maman vraiment pe tous biso ya ici d'aboleki ici. Atike nanga 10 000 francs na osana ngoni provision ezate loro monte na bana na savon na bana mikata bana na bana na petit déjeuner na lamba na olamba nini ala pour comme na banka atibe na mibana nga bulai eleki oui mais ba otike le 10 000 francs bon on peut moi site elle va pesa comme on a presque chaque jour bolingi pe commerce te bolingi pe ko salate bolingi pe ko se débrouiller te papa il a tout à charge a futa ndako to encourager te mais to lo bakande vérité ndako mai courant mais elle pose ça la moi quelque chose ndeko nanga moi si maman na ngai muite ke banda pe ko zipa papa ko tika 10 000 francs non ngo zo lela lela tiki 10 000 francs mais so ça la paie quelque chose muite ke so te karata mo iloko moko boye okokoza pe moi 100 francs o bambi likola mbongo wana o seli bana mo iloko esengeli mo papa olongule pe mo sana malunga o munte na pas ondaka kolela kalelaka atiki langelo kamalunga te bongo akuta nini yango mo sali mo Thompson mo ka buma miserike te mo woche papa na kata sani mama na ngai mukopa mona nango bela pesa ka jour mona mo ya muke yo poza nango po zipi balobi fo bomba ka mo bosoto eza quand même bien basi msu monto mo balatika ka batu nyonso na quartier ba biti na kata lopango azo ba ko jouer rôle netant que moi cité et bon éducation yo pesa na bana oyo boti po boti mingi basi na mibali po ko bana bango nini asala rasoki ndenge nini to lelo za moi si moko peut-être ntusu raisonnement na eza mukuse non faut rebunda bientôt le zokota na mois de la femme oh to ça na la février mois ya bolingo sanza ya bolingo ba papa ba mama papa lelo akimi akena ekoluka alandi na bolingo libanda pona yo mama
sanya malonga ya papa ya koleza la kate eloko moko bambuka ezata na sens te o tilaka bato nyonso ndezo tela la papa bilo tileka na sanu mama za mufi chaka kazoleni mbala moko ndeko mama pio ke bezo talon ba lufo zo ya lango ko somba te soza mo so tekaka mama na ngai ko défaut moi sani malgré za kamabe mozui soko c'est un peu limité mon maram sozui azo le caractère fils que tellement 1000 francs par jour ba besoin na possibilité mama lango cotisant de grand marché sombi sengelo somba papa faza na sani na ye azana na verre na ye azana na tasse na ye azana biloko o esengeli pour na papa o pesa e place na ye yo ndako sol papa atala kokite abwaki misu atala lanti bolingo na libanda bolingo esobelaka esanya malonga azana verre na ye azana tasse na ye donc azana biloko o esengeli ya ye bayambaki lolenge esengeli yo papa abuti libanda aya koti na ndako akeza te mais kuna azo kene baso mbele lolenge esengeli azo koma baso batie dans bassin batie dans mai na kati makuru pour makambo nyonso oyo so leki ngo ba problème so leki na journée mobimba azona kimena na kati mutu nae ba pese no mo verre à jus papa kiti sino motema apemi na mokie bazusu balandi sumai ayo suka wana te bazu sani ya plateau ya biloko kolia ba biloko le ba servi papa ali et suki pe susu wana te pemi so mona ba fruit moi pembeni pour la dessert et bon yo mama moto za kata ndako boko lobela basanga libanda boko bando betela bango lelo tango ayibi mobali na ngai pe surtout bakendra na bango ka musika te fimo bomo na yo po ebika bien akoma foutre moi quelque part papa lanti na bolingo libanda azotia na ba condition moko mo biso na zepa mona mwasi wana mon frère nazalaka na kimia to pesa raison pas faut ça banani akenda kuna mosa na tsaka moi parfum na kata chambre na ye na salon na ye doko ya papa na ndenge sengeli na papa senga malonga te azotambo sine loko moko se gâté banda lo chilobi sous kilote ko to lobela même pas mais moi ça na so na 12 na ba sous kilote asomi na ba sengo ekotaka ba jiona ya 3 wana ya pembe pour na papa siko lobela nga papa continue ka waka na ndako no chaque jour a comment kenda comme il y a 22h lobi kuna 0h tie comme comme oh non na musala Colette nanga moko bozo ki mo problème au moni mikolo yo landa kola na musala soki ata 3 4 jours men loti donc mon na tigo ka chou bien pesa soki ne pas pesa 10 000 francs wana ko sale fort comme ça 20 000 po olandela ka trop tellement peso ki paquet au soldat ye pas landi bolingo na libanda bazo yamba na lolenge sengeli bazo pese bilé bazo kipaye bazo sokolo même na basse sokola papa ino tikata sokola ta mobali na yo te mama ngana sokole maman na sokole na bomo le bonga ifusu na sokole mama comprendre tu es mobali suka kaka te suka kate fuko zo so mobali lolenge singeli kuna bakomo sokole lo papa bazo pakole tina mafuta batie na poudre na sama pekati poudre na kingo balati setina bilamba balesi papa bimi ba pesena ba papa simdela ke mais ce qui est mobile na bima ka modèle nini okangi liputa na tolo pesi mkongo vandi na bongo be na veranda na si chérie na ke papa OK malamu ko bosa la te oyo loko wana est-ce que mongo no bakisa kyango libanda pamplis batia chambre pour la nini chambre batango pona nini mobali na ya zo bima na tongo mwasi ya solo ogrosa ni pour mobali na bima na tongo pour bima bien en plus na bonne humeur zo bima sentir oui dans la mwasi journée zo banda malamu na nyonso zo koma na musala baninga bazo mona ka kelonge sengo makokeza la kokoko pas donc mobali na zo zaka toucher sengo po biso basi tozali pamboli ya munene pour na mibali na biso mais yo maman je ba ko sala ko jouer rôle ndenge sengeli comme ça mobali ndenge ni na kata lati malonga te ozu no so ndenge sengeli te mobali zo mazo ke muso pese mkongo bo ozo solo nyonso libanda na veranda abima ke ningi sika muto abeti maboko akoma tata la libanda pe lobi biso yo bolingwa balabala papa zui akuma ko solo malamu na kati ndako ya mwana mwasi wana papa tali pe o ezanga senya kompe ko bakisa
Papa tani au fout à combien ah papa comme peut contribuer. Et ce qui peut akene ka libela. Akene libela. Et oui, na ça ko yate. Musala ngo camarade ngona abikine ka te. Sur la présence n'est plus en kande. Puis en kande mbala koto ki sola masuba na ndaka bimi atele mi atali. Ay ba benga pen mo be awa. Nazo ya papa. Premier exate ngaza na ka yuso vando bando vandaki. Okipa kate lokote. Mais mukolo yoko yoka mwasi wana bolingwa libanda. Papa somele mutuka. Papa fongole les maisons. Papa seni makamo yoko kaki komila sakibo mwasi na yo te. Papa salela yo. Papa komo la kise nyonso ba compte nyonso azana ngo mwana mwasi wana komi koyeba yango faute ya nani. Ngalo bakabotika komilela. Omilela la poani. Yuma mzotindi kato bimbali batonda kate rien. Soko lingo tondisa ya kotonda. Tondisa yo akotonda. Ba detail wana ba mama soki bobenginga. Ekozala malamu. Ba detail wana. Soko lingi papa tonda akotonda. Le roi bango ba lembaka te akotonda. Oyanga to kokosi. Bando ko bonsono bizaleli na yo. Tala la chambre na yo. Zonga bima na salon. Kota na cuisine na yo. Cuisine za ko dépôt moko ba bomba biloko na balabala. Propriété na cuisine ezate. Aspect ya cuisine ezate. Ba mama na ngai. Mabala ngoko wumela na église. Kaka nzambe pesanga apesi obe libala yango. Libala ngo po bi ko prendre soin nango te. Ozo ba ko entretenir mobali na lolenge sengete. Bana kutu. Kale soma longa la bana zakati moi azotamba lati robe. Na se kale so ezate. Avant d'aka bon c'est le côté. Sona temna olukele. Mama na ngai. Mobali po tonda. Ba détail mo so obengeza malamu. So bo komengeza bien. Bando ko so ya bana. Zo se mobali ro zo so ne lolenge sengeli. Ata ba ningana moi moke mama ko kende mobimba tata un quart et simbate. Akolula poto za batu. Matoi wana erokene nyoso te. Nzote ko zala kaka ya yo. Mobile soka vanzi osala makambo lenge sengeli aninga boucher moi muke soka vanzi kaka imagine yo kosi akende te akoyoka malgré balobi que non entourage pe ko longa été pour kota propriété ozali mobile na maka propre ozora so ya mobile na yo ye moka mitali baninga mzu sengo zo mona ke no malonga te me ya zana ba qualité ron nyonso côté accueil mama nanga etonde pa na yo na ba entourage ya mobali ba ina ndako otondisama la bolingo akeyo wapi bakina toujours kana malamu okina cuisine mama oyebi kolamba to koti na chamba to lobela kutu te to bimi libanda na entourage ya mobali na famille na quartier na batata bi batonso batonda mabe me bolamu na yo na bolingo na yo na bopeto na yo mama okolonga libala na yo papa tozoki kop moyo za ki te mbongo na komona atali kamoko yaki mama na ngai okoyeba nyonso mbala ndubombele lokote o comprendre nyonso mais ce qui otali na nzoto salite otali na chamba to lobate okoti na kuzi dépôt kutu ya gambele nde kosa e bongo bana po malonga te mafuta ça combien po taba no propre gambele zali wana tombole zali mobali po zo mobali zo senga nini yo moko na mutu so lembani so lokosa kotanga na ndaku na ye bongo te oyo le baka pasteur Josué mutoka lobi onga ninga sana semble te lokona tsaka ba 10 barceaux de grâce nzamba bundela kanga nana yebisio loko esi ba balangai mobali nanga okoko boya ngate nanya yebisio loko la kaka ba qualité na yo na début na ebandeli tsako tolo yango pusaka koto na ndako mama faut s'améliorer yo comme ça ka ba limisi bondekeni kilo nini yango ekoti yo okoma le modèle okomi basi mso mo la propriété za na ngora ya libanda ava bima pompe ki si parfum lokola ki se bangungi bozo moni libanda zongala mais rien anda kunae eloko te bisika lalaka eloko te bisika vandaka azangi ne pe mbongo osoma muste boki mona pasa lalaka azangi pe mbongo otia propriété pasa za lalaka te boki ne kota bisika lalaka to rando condamné à 100% te mitala yo moko okobenga ba demo bala tangala nzoto nisala ngala zala bongo si mobali etsa kei
et si ba pesi e bolingo o azalaki nango bosenga ya libanda ba pesi e bolingo ba pesi yango ba sokende ya kosoka akomi déjà aveugle okosala nini siko okomi kokotungisa pasteur na yo okomi kotungisa basala nzambe motala mobali nanga mwana masakanga kisite bandeko la ngai surtout soki mwana mwasi azalaka mosue lobi surtout baswele kisangani surtout bakatangini bazalaka kangi nani ayebisi yo nani alobi bamongo bamema ndenga boko motango be baekola bato te mitala be ndeko mama propriété na nzoto na yo jouera rôle na ndaku na yo na chambre no drani ni mobali no alalaka nango eswini ni mobali no asalelaka lipapa ni ya chambre mobali no azalaka nango meme ate ya libanda akobeta tour ezalaka te badimanche bapa bameritama bakoupe mo eloko mo ya bien mo relax azalaka nango te ye azolikelo mbongo te mama azolikelo mbongo mais le reste etikali mpe zwa swe nango soko osali makambo bien mama eza mpe lokumu na yo na mosala na entourage na famille ya mobali ntina ya na biso na vraiment te nde fona d'exemple ya nanga façon ninga traita mobali abongo ata babi diabolo azobenda ye lo asinga na kingo akende nzambe akotelema rien nzambe akotelema nzambe lokola te makambo na suka soko osa mutu otambola banorme esenge nzambe akobundela yo bisika mabelingi ya mobali oloba na comprendre te nzamba bien ndenge na sa eloko na koluka na sa jamais na ko trahir moi stanga oui bazali na baso basala kamara malamu ya bien makasi moi si musu mbala osomele mutu ka valeur à 100,000 $50,000 bobi kisite kele ta bisika bazala ka tala fasa vanda na mobile moi si musu tandre c'est tambole pimbo ekenda aseka suta malungati akoma dépasser à niveau 0,0 na place ça mais na libala oyo ozui rien okomi constater na makelemba quartier okomi constater na lopango na entourage ya ba jeune fille mais yolo za la na place oza moi ça libala et l'autre rien ba maku na gizo kenda raté prier écoute na la te na kenda ka ba dimanche na yebiso ka kitsa dimanche mama zonga na assiette na yo moni ko mobungisa bibali na bino bosala bozonga papa ebi mbula nyana sana mbete na ndaku na yemoko akela ndaka camarade ndako molia malunga ozoki olamba fumbo tie madesu na kati olambi legime lobi te legime funa cho mabuma ngombe na tie mbisa kokauka na zuna tie suna bikabu nati na kati balamba abongo soko ozolanda mateya ba mama ozotia mama ozomtia na pasa ki mama ndenge esengeli ba erreur ezala te muto ayebaka ta lukaka ayeba muto alingi eloko na tiakango toujours mayele bakisama du jour au jour le lancer la papa planini eloko ni papa elingaka ba surprise papa yelaka kosala obutu mais faut sala ngo papa ti mama na ngai miso abi mokola ni kata minute monoko koma solo donc tout fait ça combien yeba prinyo sezali ndenge lamba prinyo sezali esui ya prinyo sezali eloko nyonso ya talo nyonso ezali na makoki oyo ozali nango oza capable ya kosala ya ba moyen oyo oza nango bolongola ba limite bolongola kilo simba libala na yo lolenge sengeli na bino ba o makoleza na nzela ko aroma yeya donc bo sima mabala na bino kola saka bolingo te boza libanda bo nozo laksa bolingo mais ko tanga nda ko bilo ko esa balingai que mo sana libanda ko ya ko pikola ngala kata nda ko nani akosi ayo pilote ma journée place na yo place na ozwango ozwango siko bien papa ye luba malamu kala mais kuna kongo yana banzombo ya musaka yozo katata ya kosela papa te kuna komo tumbe na liboke kuna bakomi kosela na mopongo mama na ngai telema popete na nzoto na yo popete na ndako na bana zongisa bolingo wana premier jour bosaka na ngula papa ndo soma kitunga malunga basanya malungo zo tie bilio zo memela ye na ba camarade bazula bazo sepela mais yo koma de pat azala ne déjà mobulu ozo pese mobulu ozo latise demain mobulu azala ngani na ngote yo moko ndo zo tinzika ye apoko makosakele soka kei boyena boye soka zongisi boyena boye simba pe kaka te po yo moko so livrer mobile na yo moko so tinzike libanda papa la tara chemise bon pendant une semaine tellement makamambongo ekote trop na mutu mais yo moi c'est quoi tu wana ozo bilamba semaine mobimbo bongise mobile na yo
Papa, au bon, c'est là qui est déjà. À la tia bimi, à télé, moi, poudre ne lungi, moi, deo à moi, ma longa. Papa, bimba, tu peux pas te sepili là. Ata linga kia sala mabe bandeko langai. Nzambo ya bundela kako bundela yo. Bolamo futaka kaka bolamo. Bolinge futaka kaka bolingo. Ata ba peso pasi fo linga kaka. Ata bazo choke il faut kaka ko linga kaka. Posa bolingo toze lo côté. Siko yo mamo tindiki papa libanda. Osala nini? Olidi mavwa lobela balandi na yo basunga ngai. Balandi na ngai adudu motiri télévision. Maman abenga kinga komila kinga. Bo komande bo mesana kokuma. Bo benga nde bo mesana ko benga. Aye ba nina koki koluka kosala. Yazo mona ta ba zongeli propriété papa ozonga lisute. Papa simba ke pe lisusuté. A simba ke ya ko simba te. Ba de tem tuna ko koluka ko pesa mo awa te pe ko ningisa mo mukie. Donc un conseil on nga ba ko pesa ye. Ça l'effort ya kozonga siko na moment oyo oko dépasser trop même na énergie po ozo papa azongela yo to linga te koma trop tard lokola mama na biso oyo ami pesi passe okoke komi pesi ya kopesa te papa kuna bazoya mbayi lokola angelu mama keza la kate mobala zo msa fani na coin kuna na nde mobala kokota atali na basani yango atali na makambo ya salaka biloko ndaku ya cher mais propriété na ndaku ezate nanya kimsi papa ba mama na ngai bozala kaka bino soki bozala kaka bino kozala bien. Suivez zakate ozaki libanda mais nakata ndaku no iba ko komisa makambo nyonso ezala na nzela. Merci mingi vraiment na bandi kolanga nyonso owebi kopesa nga temps ya kolandanga. Merci mingi na ba landi ya Dudu Motiri télévision na pesi bino ba mbote ebele donc nazomona papa Alain nazomona Moro Nzambe balobi tout ça tout mobali mbinga molai donc babi sans bango na régie donc eloko ezalité donc na pesi bino so bambote belé balandi ya Dudu Motiri télévision donc bo pesa toujours kaka chance na ndenge bo mesana ko pesa donc na bo pesa nga confiance matoi na bino bokozala jamais dessus o bosana ngo bosenga bo benga o bosomona kizo tungiso na libala na ndeko benga. Ozo mona zo déranger makasi benga soki comme na makama niveau spiritualité donc nzambe akosunga yo pe ko senga ko tambola ke longo na Saint Esprit même na mobile no bobimina tongo et là ba mame be ba ebite ko sa prière na mobile na va mobile na bima ba demo ba tema na ba porte libanda akokota lati papa tamboni longo makambe senga ke be ba te baby mais maman oyo avanti na se ya makolo ya basala nzambe be atela ka nzambe oyo luka ka nzambe tango nyonso biloka bonge komakate. Donc bon continuer toujours ko pesa confiance te bo mesana ko pesa na balandi nanga donc na pesi bino nyonso bambote ebele bisika ezwami bino to monani lisusu. Bye bye.